Joyeux anniversaire en français. Tout le monde oyemba ngo abana mike ba oyemba joyeux anniversaire en anglais. Tout le monde ngo bongo wera papa mukolo bongo. Oyebisa yemba joyeux anniversaire en français. Mais yo pele roza pour ça wera yemba joyeux anniversaire en français, c'est que ils ont ali boma mama na bino. Ozonge la santé normale pour wera pa yemba. Non, ils atteignent ya ne fia taille S, ils en ndenge na ye. Oh, fia taille, mais bataille qui senya wana za taille, te wana comme isko santé mo bena ko benga ngo médiocre. Non, mais ça santé normale. Oh, on santé normale. Mais on est santé normale, non. Ça santé normale, te bakisi ya bachafu ebima bani ah. Abonne aux ambisi le roi. Te mais ça mabe. Ça mabe. Ya mabe moi si faut za nzoto, moi si faut za mwanda mamusu. Ah bon. Mana des mimba ni subalinga la mo. Fia taille. Moi si soza nzoto mikebo c'est déjà. Te yo nzoto mikete. Wa moi si za na kosote na bano beto za moi. So moi ngande na zabo na moi si. Kiti na fandi na meri kiti. So lingo yeba ke na fandi na kiti baluka na simo yeba ke kiti za na kai. Vous comprenez non? Ezate ke yo moi ba nzoto mususu okoza no liaka no bien mais ba problème inde ya batele ki ona nzoto so liako. Bon, biso tozoloba o tozoyoka mais ba réalité eleki na ndaku eyebi kaka dorta ye moko na yabe. O yabe asali ya eze loko wa encourager te. Oza mwasi ozotika mobali na yo, tiki mobali bike mobali nanga sufraka. Mobali nanga belaka, ozotika mobali na ndaku ye moko. Eze loko wa encourager te mama na deje. Eze loko kwa azosala loko eza ya mabe, azolanda ba oyo ba obenga bango ba fi ya TikTok oyo ba ko bebisa ba mabala bato ebele. Yabe akomaki na influence rolanda bango. Arotika mobali yo so bali. Mwana mwasi jeune fille akoti na TikTok po luka relation. Biso tozo luka. Yo nzambe sa pambola yo na mobali. Osundoli mobali na yo, ozolanda vie o eza ya libanda. Eze loko kwa encourager te. Toujours toko basi kokoba na ba sujet na biso ezebele. Maman na des conseils ni okopesa pa yabe. Conseil nga na kopesa pa yabe elonga na oloba za musika na mboka famille ezate aza ye moko ma chérie joie force za makasi za mwasi za makasi mais nga conseil na opese atika libala na Ouais, voilà. Abonnez-vous massivement à notre chaîne Basango Yamboka TV. Il y a Gloria Kenge. Basango Yamboka TV, il y a Gloria Kenge. Tous en assemblée, nous sommes en serci. Abonnez-vous massivement à Basango Yamboka TV. Il y a serci Gloria Kenge. Abonnez-vous parce que nous avons déjà abonné. Donc, nous pouvons abonner grâce à sexy. Voilà, merci. Grâce à sexy. Si. Toujours. Voilà, te dis-moi la quoi ce soir. Bonjour, bienvenue sur notre chaîne Basango Mboka Télévision. Ils ont journaliste Gloria Kenge. Nous avons eu liboso ya tando ike na biso ya Basango Mboka Télévision. To bela mingi actualité, tout ça la analyse. Il y a un ces oleka na communauté na biso congolaise. Mingi na Kinshasa, na Poto, partout dans le monde entier. Na yango wana mkwalelo na zanga mokote. Nazana deux filles, deux grandes dames. Pembeni nanga nazana Nadège, mwana muluba tongo ya ba 6h-3. Na ngambu nanga koto na mongolais. Mwana mwasi moko ya mongo ya pembe na kombo ya Sandra. Na bango tokozwa mwa temps ko débattre na maloba nyonso ezoleka na mboka na biso. Bonjour bandeko na ngai, bonjour Sandra. Bonjour Gloria Kenge. Faut bien nga Glo la sublime, mais ça nga bien. Glo la sublime. Bonjour Nadège Moulouba à 6h-3. Bonjour Gloria la sublime. Ya sublime. Merci Mbiji, boni. Santé kitoko. Na sepeli ko yamba bino. Et ça n'inga plaisir à trop. Pour tout na kutu mingi santé te, na sûr que vous avez bien makasi. Bandeko na ngai tozaba na basi tozokola tozotambola ba chance ya kana bandenge bele mutu mususu ko vanola lola muki nzamba salo grâce kutana mutu mo boepe à 0 bobandi na 0 ti bo évoluer mais mutu mususu pe nzamba permettre ka bo bandane kaka okutake dena ba bien na ye nyonso tu ale bozi bo mati na bino boke liboso
ngambo ya poto mikili nayebi boyebi tiktokese na biso na nkombo ya yabe auti ozwa baproblème sérieux na foyer na ye aza mwasi ya libala sauf que la semaine passée auti kobetama makasi na bana ya mobali na ye y compris na mama ya bana wana parlo kokoloba nini parlanga na kokoloba omoni soko oza femme mariée oza mwasi ya moto fo komipesa barespect bon mpo na nga yabe akotaki trop na babese ya bayoutube ya batiktok akotaki trop lokola fille moko aza célibataire mais aza femme mariée bon azozwa lisusu batashe na ye na ndako to oyo esengeli ya mwasi kosala yabe azalaki lisusu kokoka kosala yango te akomi trop kobima akomi trop kolanda bana oyo bazoya lelo tobengaka bango bana mingi oyo bazoya lelo baza na bacomportement na bango yo so bali suka na ndako ya libala akomi otika mobali akomi obima kovoyage kokende na bana kokende baambiance yabe do ami azalaki lisusu na vie ya mwasi ya libala te mabe eza wana na kati soki lelo bana ya papa wana babetaki eza mpo baotala négligence moko eza ebandeli amipesaki mwasi ya libala nga mobali na nga abalanga na Afrique amemanga na poto bon eza biloko azalaka koloba ngo mingi na baémission na ye mingi soki aleki mobali na nga abalanga na Afrique amemanga na poto mobali wana oyo abali yo na Afrique amemi yo na poto amonisi yo déjà vie abali yo faut pesa mobali wana respect il faut pesa mobali wana respect respecter mobali na oti na suka mais yabe atikaki makambo eza ya foyer na ye akomi koluka kokoma na bamakambo eza ya bafitilité donc mabe yango bana nifo basilika bana na droit kosilika eza droit na bango tozokoba sikokoba tozwa mwa Nadège Muluba ya Mbishi problème ekomeli ndeko na biso yabe suite problème ya ye na mobali na ye bana ya mobali na ye mwasi ya kala ya mobali na ye donc mama ya bana na ye bayaki komenonce na ndako parlo kokoloba mais nanga esalinga mpasi ata mwasi ya papa ngo aza na mabe ndenge ata mwasi ya papa aza na mabe ndenge nini oyo baloba mpe mabe yango oyo ata yo mwana oyo mwana mobali nango kayinga na mobali mosusu kobetanga mbata te obo kobetanga te botika mobali nanga moko ajije ngai eza bango moto bakomojije ngai te wana eza mosala nanga na ndima ye nanga mosala ndeti ya bandima ye mosala asali mosala na ye ata aza na mabe na ye bana mobali bakobete te atazana mabe zela Sandra pardon zela balobi mais azochange te mpo ezalaka moko mona bana bavandisi ye mama tala boye mais aochange te sikoyo réaction na monge kozala ifo baaplike mpe eloko mosusu ebon komplike wana eza nde ifo babeta ye bakobete te po yo mpe ndenge ozana oza mwasi bana mobali oyo mobali abali yo atio na ndako aza na bana ne babota bana kote mosusu ata oza mabe nini ata oza ya kinduma bakoloba monoko ekoma na baniveau babundise te ekoma na niveau bafinga ete balobele mabe te estce bana moto babalaki ye batiaki ye na ndako ubie papa na bango baconseille nde papa na bango papa yatika mama na bima eza te bango bakoma kotouche bapoint na ngai ezalaka te Sandra tozwa mwa soulever point chez ya mare na mama ya tatu mama ya bana wana alekaki aexplikaki ke ye nde aza wana akoma lokola ami intime ya mobali na ye bakabwana na ye papa bana na ye malgré divorce akoma ami intime na ye tout le temps bazalaka na ye en communication bakutanaka basekaka babenganaka basololaka trop et puis moment oyo alingaki obala alakisaka ye ya be na foto ta nazwi mwasi naokende obala ye na Kinshasa foto no ye laka alakisaki ye mama wana alobaki ne ye te nasepeli na ye te oza motu monene oza médecin mais fio te tellement ke bolingo elekaki mingi mobala yaki finalement koya kobala ya be asuki wana te alobi jour mosusu etombaki anniversaire ya ye papa ya bana anniversaire ya papa bana Benita yebi eza jour anniversaire papa bana bapréféraki bafete ye mama wana na bakoko na ye na mobali na ye mobala mama Benita to mbanda na ye wana préféré bafete ensemble anniversaire wana Benita azala te Benita sidikaki makasi tout ça lobaki loki mambo ebele esuki wana te alobi papa bana na ye azambanda na ye azambanda Benita te libala ne ko zonga te mais akoma ami intime na ye c'est-à-dire quoi alobi basomba mapango ebele la bazaki ensemble
bozoka na point oyo basoma mapango ebele lere bazalaki ensemble ale lelo malgré baza ensemble te soki aza na besoin mosusu ya mbongo ya ndako ou bien pesanga mbongo ya balocataire boye apimele te fo apesa ye yo koki kosupporte bagenre ya bamakambo ya bongo mpo namoni omeki kokondane mwa moke ya bele oui nakoki kosupporte eza omoni soko oza na relation na mobali biso totalaka mingi baavantage na biso ma ife mpe kotalaka mpe ya kote ya bana oyo okuti bango bon nayebi te mama wana na mobali ayabe bazalaki na relation ya bien yo so babali oyo okabola bango te okuti bango na relation ya bien tika bango baza na relation ya bien bata anniversaire okoti bano mobali na akili gato na mwasi mosusu yo tika naondima mpona nini wana eza mosusu bana base papa na bango surprise wana mais so relation eza te mais il faut yabe azala na kati yaya bon soki sikoyo bana babayeke mama zala ye moko yabe ase sentir ke aza gene na place wana akoki koya te eza problème te mpo na ngai na omona yango problème te ngai kutu mpo na nga soki nazalaki yabe nangaki nazala bon terme na mama ya bana wana po ye na papa na bolingo esi esilaki abi bazalaka na bango en bon terme bazalaki kosola bien sauf que koma momona yango louche mobali na ye basolaka mingi na mwasi wana basekret so mwasi apaza na besoin mbongo ye mosu asengi ya kabeli mais ezalaka nayebi te mpo na ngai ezalaka nango sosote ka oyo esalamaka da mobali ya mosusu na bata oyo alekaki bamoma difficile mwasi wana azalaki kosunga ye po aza mama ya bana azalaki likangu te azalaki mwasi oyo ye abalaka tomeka na kotala na kati wana azalaki mwasi oyo ye abalaka da soki baza na relation ya bien yabe ifo kotaka na relation wana eza problème te oui kondima même ata batikela mwasi wana mbongo ifandimaka mais mpo na bana no bana deja bakoli bazotanga na bango abi mpo na ye moko abi aza mobali tozalaki na ye tosomba makambo ebelebele so na besoin mwa mbongo moboye na so nasengi eza mabe mpe te eza mabe te mpo na ngai eza mabe te tozwa dani argument ya mama Nadege nga ekamusanga eza lere toloba totya ya be tomitya mpenza nde toza basi totya na problème ane ekweleli yo komake nga mobali alingi nga abota bana aza na bana baboyana na papa bana ana baboyana na mama bana ana excuse siko ngai nakomi mwasi na ndako eske nakondima mpenza mwasi oyo babotani bana so bazalaki na posa barelation ifo bafanda kaka ndako mo bazala na bolingo na bango mais soki baza na bolingo te komake bakomi na barelation kotya moninga mwasi mana lese na libala na ezalaka te relation nini oyo bango mibale bakozala ou bien basekret nini oyo bango mibale bakozala se baza na bango famille moko ou bien mama bana naza na bakisi makasi asala deja papa na yango papa nalandaki ti lelo poso toza mwasi na mobali ngai na toboti bana lere libala esili tokabwani bolingo ekomi ya bana so mwana azwi problème tokutani mwana alingi obala tokutani eza te tokoma na basekret ya bamakambo ya lopango makambo mosusu ya otya moninga mal à l'aise esika akutani na chance na ye azwi ezala ya be azala mabe na ye me mwana mwasi ana kosa eloko wana te seka akanga mwasi ana akanga mobali na kisi yango wana azonyokola ya be bongo quelque part mpe tomonaki mama wana na baconversation ya voice ye na dorta mobali ya be abi non Benita aza innocente sama mosusu ayebi te donc ekozala na eloko mo alliance mo basala wana eza na alliance mo basala siko mobali azobanga mwasi alliance mo basala eza mpona bana te ndeko na ngai so balobi Benita aza innocente seke eza na eloko moko eza na eloko moko eza na kati wana seke mobali bango na mama bana ne baza na secret moko bayebi bazoboya komibimisa ngo mboka na biso nde toza boye monde entier mobali nabotani bana tokabwani nakoma na baalliance moko ngana ye tosolaka ndenge akobatama sa mwasi nango aza na ndako ayeba se bolingo eza te na profe kutu ya Benita aboya mobali yango afanda aluka mobali mosusu bafanda mpo wana eza libala te tozokoba sikokoba mama tanya meka mpe koloba mwa moke kaka na sujet ya Benita bon mpo na ngai nayebi te alliance oyo ye mama ya bana akozala nongo eza mpo na bana eza kutu te ko likambo so eza kaposo likambo bango baye bazalaki mboka moko no mwasi na mobali baza mboka moko mobali alingaki kobala mwasi mosusu te bon biso tozoloba oyo tozoyoka me barealité eleki na ndako eyebi kaka dorta ye moko na yabe
oyo yabe asali yaya eza eloko ya koakourage te oza mwasi ozotika mobali na yo otiki mobali bike mobali na nga asufraka mobali na nga abelaka ozotika mobali na ndako ye moko eza eloko ya koakourage te mama Nadege eza eloko ya azosala eloko eza ya mabe azolanda baoyo baobenga bango bafi ya TikTok oyo bazoya kobebisa bamabala bato ebele yabe akomaki na influence kolanda bango akotika mobali oyo so bali mwana mwasi jeune fille akoti na TikTok po aluka relation biso tozoluka yo nzambe sa pambola yo na mobali osundoli mobali na yo ozolanda vie oyo eza ya libanda eza eloko ya koakourage te toko basi kokoba na basije na biso eza ebele mama Nadege conseil nini okopesa pa yabe conseil nga na kopesa pa yabe elonga na oloba musika na mboka famille eza te aza ye moko ma chérie zwa force za makasi za mwasi za makasi mais nga conseil na opese atika libala ana atika ngo aluka oyo nzamba opesa epo ya libala mo ba okoma na ba musika te bakoma musika te l'air mobala balaki ye ayebaki te ke mwasi aza muta TV ou bien mwasi akomi na makambo ya TV akoti kala mingi te akoti TV après libala déjà bali na sima akoti mambo ya TV aluka vina iti aluka vina ni mtu aza na mobali na za docteur aza zana yebisa elano na yebisa yo omoni yabe abalani na mpapa wana papa na déjà boti bana na ye akolisi est-ce que yabe na papa na baboti mwana baboti te c'est que ba bien ya papa wana pa yabe lelo pa kozwa lobi akozwa pete c'est que ara mwasa olukesika nya kokotela abima totika okondane baninga po ndenge ya sana ndako na yebi pete oyo yazomona mususu ba bien ya papa na nyonso eza déjà na komba bana na ye osomona to condamner ka muninga te tia comme na ba niveau wana sa makambo wana to ko condamner te ba bien na mususu papa ne déjà tia ngona bane tala kaka mama bana na misu makasa za nango est ce que olinga yabe azwa ta bien moko penda azwa ta lo pango moko pesa azwa te atika na aluka mobile ne mususu ko soka continuer ka ndeti moi sana omona za ba kiss mama bana a travailler na kati ya kiss kopamba boye jamais kosala makambo azosala yo déjà ozalaki na ndako ya libala ano bino simzelo okei nga na kuta na nga na chance nzamba pamwe nga na zumwa papa na nga na fandi naye ale yo komi lisusu camarade ne camarade ande se bazala makambo pesa na kati ana moi biso to yebeza te nga na yebi mokeza babi libala ezaka pour le meilleur et pour le pire oyo ezokomela yabe eza ba pire oyo ezokomela ye akotika libala na ye boye te babalani na mobala ye kini abali ye akenda atika mobali akoki kotika te akokotika te mais azotala problème oyo ezoyela lelo papa okufa lelo pe te ekeleka te polaire déjà yo mama bana oyo mobali na bobota bana na mobali wana balani mwasi mosusu atie mwasi mosusu na ndako yo komoneka ntina ba TV oloba eza na sens te lelo yo ozalaki pourquoi so omona yeke mobali na azalaki mobali malamu ifale pa otika bana na yo ifale po boya mobali wana il faut supporter nyonso lelo oboyaki mobali moninga azwi tika moninga vivre asepela mpe na oyo aye ozomona eza teke totia atia moninga mal à l'aise po ye lelo azalaki na ndako wana mpe motu moko atiaki ye mal à l'aise te soki azalaki na posa mobali bakoma lisusu bacamarade yango balobaka mwasi na mobali so tokomi ndako moko ava camarade troisième camarade akota biso mibale na toza bapire camarade ye azalaki na posa mobali papa bane azala camarade ne ifo azala ne kaka na kati ya ndako atikaki ye lisusu po aye leka yabe aye kozwa mobali yango akomisi mobali camarade ne na papa mpe na oconseille opendi osali erreur makasi mama bana oboti ne bana boyaki olaka boyaki yo seka azalaki na bolingo no te soki azalaki na bolingo no alinga kofanda na yo mais laka boyo seke aza na bolingo no te atiki yo bana deja bakoli bakei yo ozwi mwasi no mosusu landa makambo ya mwasi no okoma na makambo mama bana no bokoma na bakamarade na sansini se bolianaka na bino ya kobatama bato bayebaka te conseil nini okopesa po toclôturer conseil onga na koopesa yabe oza moninga mwasi conseil onga na koopesa yo ezali babi libala ezaka mpe esengo no libala eza na bata mosusu boza na baesengo bata mosusu ekomi ya pasi oyo sikoyo ozoleka na mobali na yo eza bata moko eza ya pasi kotika mobali na yo te mpo mwasi soi-disant mwasi na ye alobi boye azongisi boye non zala na mobali na oti na suka yaya libala ya pasi okobima ndako ya libala okoma femme seule avec wifi
vanda na mobali na yo supporter mobali na yo aza na ka ya mama ya bana na ye to aza na ngambu na ye aza na ka mama bana na ye non aza na ka mama bana na ye aza na ka mobali azoloba ke yabe alobi na mama ya bana ke yabe aza na kati ya makambo na bango te donc aza na ngambu ya mwasi na ye aokotela mwasi na ye donc yabe mpo na nga yoka o mobali no azoloba pe tosa mobali na yo tika vi ya Karine Mokonzi aza na vi na ye bafi ya TikTok bape na bavi na bango bakoma kokotisa na kati ya buzo mais ye na Karine Mokonzi bayebani ka récemment ouais mais siko Karine Mokonzi azobongisa foyer na ye Karine Mokonzi aza na mobali oyo ye alingi azobongisa siko yo oluka obebisa foyer na yo pourquoi yo na mobali no bobala na mobali no longola na Afrique ya mboka pasi tuna biso toza boye toa bien mais toa na Afrique lelo mobali abali yo amemi yo na poto mpe abali yo eza te ki bokendaki na libala faux mariage non abali yo tosa mobali na ovanda supporte nyonso mwasi fo ozala na motema monene yeba kosupporte bana mobali ezalaka nango bana basimbi oyo na nzoto mpe papa kopesa bango punition mpo baza bana na ye vanda supporte mobali na yo supporte na mama ya bana eza problème te mpo yo mpe loboko oboyana na mobali wana bobotaki mobali abali mwasi mosusu makambo ekoya kaka supporte bana jamais longa na osukisa mpenza jamais nga na opermettre bana mobali nanga batouche nga na nzoto eza lokola babeti papa oyo aboti bango mpo nga deja nakomi mama na bango nazala mwana mokie nazala na 10 ans nazala na 15 ans nazala na 20 ans tant que deja naobima na papa na bango nakomi mama na bango soki balingi babeta nga babanda na kobeta mama na bango mpo nga nalimbisa bango tant que babeti mama na bango te babeti ngai mwasi oyo papa na bango azalaka ne ndako moko nga nalambela papa na bango baye basimbi nga na nzoto ata mokomona kolimbisa bana wana te baza très impoli tozokoba se kokoba na bili na biso basango mboka télévision toza na dossier mambo etali bana maboke bato ya théâtre nali faransa babengi théâtre na lingala babengi maboke tomonaki le président Toukebana na kombo ya Caleb azalaki kovivre na mami la chatte babandaki na zéro biso mpe tozalaka bamike tomoni babanda batéâtre na bango titititititi baévolue bake poto bakabwani si biso tomonake libala ekufi bato babandaki ya zéro vraiment boye Caleb n'avait rien mami la chatte nzoto mikie basouffri ti apres ayoka bwana bakabwana mami la chatte akoma na vie na ye akoma makambo na ye na bana kuna ye mpe Caleb akendaka poto ayaka avivraka bongo basi biso elekaka tout le temps ke Caleb abimaka na boye abimaka na boye toye komona président Caleb na bavideo apresente mwasi na ye ya sika molonga nini na ye ya sika malheureusement nayebi nkombo na ye te atalisi biso mwasi na ngai yeyo tout ça après ayoleka na émission na Congo Mikili alobi bien ke mabala ya théâtre esukaka kaka na théâtre azalaki ovivre na Dinana actrice Dinana oyo ayebani monde entier mobimba na Sinark akotaka mpe banzonzingi ndenge tozalaki komona tout le temps na président Caleb or que bazalaki déjà en couple bazalaki ovivre ensemble mais mabala ya théâtre esukaka kaka na théâtre tosuki mpe wana te tomonaka mingimingi bato balobaka ke bacomédien na biso balinganaka bango na bango bavivaka ensemble bosoto etambolaka mingi na kati ya théâtre parlo koki koloba nini mama sa mabala ya théâtre esukaka na théâtre dans so ebino mo bozwaki yango nde na baje nde esuki na théâtre mpo tomona bato mosusu bafi mingi babalana no bango na bango babalani mpe tile oyo bazali ye Caleb azwaka mami la chatte ezalaka nde mpo basaka ezalaka mpo bavanda te eya teke mabala théâtre esukaka kaka na théâtre place wana alobi mabe makasi eza sens te mabala théâtre esuka na théâtre ndenge nde okoya bamusicien nde balobaka ke musicien soki alingi danseuse ekosuka kaka na tournage eza na sens te mami la chatte aza mama bana na ye oui bazalaki ensemble ti après bayo divorcé mais nsima wana akomaki na Dinana en pleine tournage wana ndenge andoya mpe ka tournage azalaki ovivre déjà nga nayoka ezala Caleb azalaka na mami la chatte pardon
azalaka kobima déjà na dinana avant wana aza ne kaka na mami la chance. Bon ekomaka mwa bakoswana entre mami la chance na dinana. Bon babiloko mosusu biso basi tozalaka na mitema minene. Ya mosusu okoki kosupporte totota mobali no nde bobandaka na pasi. Caleb na mami la chance babandaka ma na pasi. Et dinana ezaka kutu dinana te o mosusu nani Caroline te Caroline abalaka pe Charlène Bell azalaka kobima na Caleb bazalaka kobima te bazalaka kobima na Caleb bazalaka kobima aye kozwa mami la nani dinana na nsima mpo Charlène na dinana basala ko akokokana omoni Charlène akobala Charlène abali nde akomobima na dinana bazalaka na dinana na théâtre amemaka na ye amema dinana na théâtre le président Caleb Toukebana amemaka ye na théâtre donc azalaka kobima na ye libanda théâtre non azwaki akomomemi na théâtre après bakomi koévolue ensemble nde asiko basuka wa relation euti osuka récemment bauti kokabwana mpo Caleb le président Caleb azwi derrière mwasi na ye bazobala na tout ça mais le mal est que le président asukaki wana ta lekaki pa adoyule na Congo mikili alobi mabala ya théâtre esukaka na théâtre nazolobela bongo natuni yo bongo par rapport ya comportement pe ya bacomédien na biso ndenge bakoma kovivre tout ça bango na bango quoi. Bon eza nango problème te kovivre entre biso na théâtre eza problème te eza nde okutana na moto aya sérieux okokutana na bato mosusu tomona bao baobala na bango ezali keloba yo moko mpe fi ozwa mpe relation yango likolo obike oyo azaka moto asungaka nga mpo bafilminga théâtre ekoma alingi azala na motuka abwakama filminga théâtre alingi azala na kabelo filminga alingi azala na appartement afutelaka azali mosusu moko ayebi kaka papi koko na ye aa na gene na ye aa na bebe butu na ye moko quelque part aza na boye loba bongo mais soki ozwi relation momo wike relation oyo ememanga na mariage natiela yango mayele mpo mwasi soki oyebi kotiela mobali wa mayele ozwa ye okozwa ye surtout soki oyebi ke mobali oyo nalingaka ye natiela ye mayele okozwa ye soki Caleb alobi eza par rapport ya atali ndenge atambwisi vi na ye na bakindumba oyo asali mpo Caleb ezaka 2 personnes wana te abima na bafi combien aza président mais na kaka ya kiprésident aza mpe na bafi ebele oyo ye abima na bango akosa bango abota mpe na misusu akoki mpe kobota mpe aa na ye mobala ndumba mpo bamibala ndumba ya ndenge na ane ndumba soki amoni bobimi nokokosa ye mpe zema alobi keye kolongola ngo abotaka te obotaka te ndenge nini obotaka te ndenge so obotala mami lacha nabotaka te nazwa tonga nazwa tonga na pema tozokoba sekokoba mama Nadege talapesa point de vue na yo ngai naloba yango nga so nazalaki na mosala théâtre naojoue na kati ya mosala théâtre me nalingaka mibali oyo tojoua na bango te pourquoi bamibali te bamibali te wana tobengaka yango lokola baosakana na bandeko na bango ya basi oyo bazotravaille na kati ya mosala na bango olere tosala mosala lere olingi ngo olobi na ngai na obala obali ngai seke olere obali ngai tokokontinue nde président na biso Caleb ye mpenza lokuta mabe nakoso te nga moko ata émission te nga mo na rekatana nango makasi alingi azwi awa tiki eya bien te eske bana ne ya basi oyo oyo aboti wana oyo bakobala un jour soki mibali baosala bango mo baosepela te mwasi aza lokola liki mwasi soki olingi efanda na ye toboyi na biso te mwasi na liboso babotaka bana baboyaka mpo toyoka bamirmire mosusu oyo ekesimba te makila o boye bande moko wi wana tondimi mais na nsima mona mwasi ana kozwa mwasi moko afandi na ye ye alingi kaka atika eya propre te na bino mpe basi yango bosalaki théâtre lero baotinda bino bojoue oke na mwana mobali boye bosimba likola mbetu pesa boye bizi yo wana opesi na nsima nango ekomi tookutana na yo okei moto aosambwa nani eza yo mobali aosambwa te Caleb ye wana ochange awa change mais yo soki mwasi moto osali eloko wana osambwe ozala mayele eya mosala bosalaka bozwa mbongo nango eloko ezoboma bino bokomi na bakisi bozoboma baninga kaka bino bato ya théâtre baninga bazokufa kobwaka na bamaladi likolo kaka ya bambiasi moko ezanga ntina baninga na bino ebele bakufi bake na sa mabele bino mpe baoyo botikali bozala mayele botika mibala baninga
oyebi ke moninga na nga oyo abimaka na mobali boye me yo ozokende kaka ozokende ozwa moninga na mobali na ye botika eloko wana eza mabe bozokufa ebele bosili toyebela ye bino boye te toyebi te demoni nango komokota na misala na bino ya bino baartiste tomona banigeria awa tomona ndenge bazokoma bomoko tomona bapeye bamboka ebele oyo eza bamboka na biso te baosala mosala na bango omonake moto aboye akufi abelaki makasi me ya bino oyo kaka fi moko ya théâtre akufi babwakelaki mbasu babwakelaki mpese boyeboye ya bino babwakelaka ko bapoisonaki ye eza teke moto abeli mpe ya maladi ya bonzambe mpenza bonzambe moto asali ngonga nekoki tikala asala nini akende rien bozolingana ensemble bozolingana mibale oyo kapena mobale aza mobale ya nani bolingi mobale aza mobale tel bolingi mobale aza mobale okeka kolinga mpo ozolanda nini lokoso ezoboma bino lokoso omoi moninga azotambola na mutuka ifonga na keka nazwa mutuka ya bongo ifona tambo omoi moninga azofana ndako moko immeuble nde naza na sebo yo lingi kaka te nga mpe ifona fana na immeuble ana okei bokoti bisika okotaka toki olinga mobala moninga mobala sai moninga asali nini abwakeli yo maladi okufi otiki mokili otiki babien otiki bana eya pasi bochange bozwa mosala na bino na valeur botika na molimo oyo bozwi wana molimo wana bolongola yango na mibale oyo boza na bango tomonaki bafie na biso bazalaki ebelebele bakenda bakufa o bapoison o maladi o sida o boyeboye ezoya kaka na bino bato ya théâtre bozokende wapi mpenye eza pasi neti nga mpe natala ya théâtre te nga natala ya théâtre te na profere natala ata filme ya banigeria ke baartiste na biso mpo mitu na bango mpenza ezosala te banormal mpenza te soni otale ndeni tozokoba sika okoba mpona kosukisa na troisième question mama Sandra tozomona awa bawengemane na bawarrior kitakita ndenge moyo osakanaki bana wenge koto bazosilikela bawarrior mpe koto bazosukila bawenge epuis esuki wana te tomoni bato mosusu bakomoloba eza bien te ndenge malobi euti pa président Félix Wazeko alobi ndenge nini mutu moko azala un contre tous c'est-à-dire quoi Fally Ipupa abunda na bato nyonso to awenge ezalaka te mbilinga ndenge ezokendele wana yo na ndako na bilili ozozwango ndenge mbilinga wana eza deja mabe balobi to se soutenir moningo aza faible o soutenir ye mbilinga oyo ezokota ezobima na bango moko bakambi ya bagroupe yango to na ndenge ni po place wana mama nayebi vraiment na baprésident baza na problème te président Fally Ipupa aza na l'aise dernièrement kotatiaki banzembo ya wenge akala ayembi na ye sans problème na ngambu ya wenge mpe batikala olobele omonta mabeki babunda baprésident non mais tozomona kaka bawarrior na bawengeman nde bazoswana tout le temps donc bango nde baokosa conflit entre baprésident na baprésident mais baprésident babenga bango babenga bango ndenge nini bagéra public te bagéra bafan te eza pasi mpo gérer fan bon sikoyo ezaka conflit no ezaka bongo wenge toyebaka wera na ji mpe basololaka te ezalaka ni babesi na bango na course basololaka na bango bakendanaka mpe bakutanaka babetani mpe bamasa ma ezalaka nango makambo na bango ndenge mpe oyo ezoleka lelo eyaka babesi na bango lokwa wenge basangisaki bango babeti concert bakomi suko matin eya basuccès na bango esengaka ezala bongo esengaka ezala bongo saba mama na deje yo bakanelo deja bayokanelo makasi bawario bayokanelo tomoni ozotouche Fally Ipupa makasi ozangise kimia trop nga nakoti kota Fally Ipupa te nake kota Fally Ipupa te nga nazangi na bakisi Fally Ipupa na touche te tozela kaka ke stade ebeta ye tobisa mpo tosala nini tolobela nakoloba te mpona nakoti te nayebi mpe te mosu mpe nzambe akoosunga mpe Fally atondisi mosu mpe nzambe akoosunga mpe te atondisi mpe te tozela kala ya makambo yango esalama nde tokota siko mpo tolobela ngo sikoyo mpona wenge ndenge yo ozowela problème naona kisinjora olobela ekoto osala boye abone kokorépondre po ekoma bamokama te ekoma trop orépondre boye bakangi yo prison tout ça te mais makambo otungola mpe mingi mare na ngai ya mayele makasi malgré bandenge nekendaka mais toujours courage na bandenge na tolingaki eka bongo manike de job yo tungole trop
tumbo emanike te mpona yebi ete nayebi ete nayebi ete bandima likambo na soni te nayebi ete natumboli mpe mutu te naoloba nde oyo eza clair tooluba mutu lokola wera soi-disant so bamanike bakisi nzora ndenka nazoyoka po kisi nzoka na ngamu namonaki me ya manike namoni na ngai te mpo nayebi ete naokaka komo manike kisi nzoka fingi wera son naoki mpe balobi ke avie na biso wera asala ayemba joyeux anniversaire na français mais so totali bie wera son avoyage bapaye ebele se wera son ayeboloba français te baokamusanga nao na likambo nano epesanga na okanda makasi na ndenge ajete wana otusheka njora te natouche bango naotouche bango naobima te natouche polare yo ozoloba ke wera son ayemba joyeux anniversaire na français c'est que depuis bino bofanda na wera nani wera aloba français te c'est que wera ayeboloba français te c'est wera ndenge aza nalobaka alingala mais toomona nde mosusu mindele mpe baoyaka baobondela batanga ekole mpo baloba alingala mais baobundana bayebi te mutu nyonso na mokilo atotango 6 classe ogafaka okoloba momo boye mpe baninga babi te oloba bongo mabe toloba bamanike soi-disant manike namona ete naolobaka soi-disant manike depuis aloba français na vine na natikaka kokafe te non il arriva pas mutu nyonso oui comment ke baolinga basambwisa mutu lokola wera moi te keza bien te la baoloba na mutu lokola wera joyeux anniversaire na français tokoma oyemba ngo abana mike baoyemba joyeux anniversaire na anglais tozomona ngo bongo wera papa mokolo bongo oyebisa yemba joyeux anniversaire na français mais yo pele koza mposa wera yemba joyeux anniversaire na français c'est que izonga liboma mama na bino ozongela santé normale po wera pa yemba non eza taille na ye azali fia taille ese eza ndenge na ye fia taille mais bataille ekesenia wana eza taille te wana ekomi sikoyo santé moko na kobenga ngo médiocre nande mais eza santé normale te wana santé ni normale te wana eza santé normale te non eza santé normale te bakisi ya bachafu ebima banini aboyini oza mbiji lokwa yo te mais eza mabe eza mabe mwasi ifozala na nzoto mwasi ifozala mwandama mosu ngana desi mibali misi balingana bango mwasi soza te yo nzoto moke te wa mwasi eza na koso te na loba nove toza mwasi moyenga nde naza boye na mwasi kiti nafandi na meri kiti so lingo oyebake nafandi na kiti baluka na nsima oyebake kiti eza na ngai ozo comprendre eza te ke yo omoyeba nzoto mosusu okozala noliaka no bien mais baproblème nde ya bato eleki yo na nzoto ezoliako moke eza bongo yo moni problème il y a manike déjà nous tane posé ana chaîne na ye a soutenir na warrior azabe kimia na warrior te eza problème te ngana fingi mutu te na répondre boy mutu oyo alobi yo tangenga komba manike ngana lobi mutu manike kuta zo soutenir na ye we ranson na lobi eloko mabete abi azana sima wenge mobimba et puis azala lobi ke we ranson ayemba joyeux anniversaire na français sana on faut tout na bien jora oh mais eza ye eza passe banda penga na yebi nzoka ngona atika komona jamais sala émission français alobaka lingala yebi français mais namona ya sala émission français ta alobaka lingala so yebi français c'est kalobela bane na ndako monto monene micro loba pe wana kutama be namona ye kaka alobaka lingala ndenge ataka ba ya mwasi mais ba lobi papa na bango aleki papa abi aleki papa na biso te siko bino papa bizana eza we ranson papa biso aza we ranson binada papa na jibe papa bango eza kofi olobite exemple papa te akotanga barando na vie na kofi te na kuna te menga na olobelaka oyo asali azalaki mpe mwana kofi abebisa ye pa kofi azongi omoi teke yango nabengaki mwasa ndumba po eza kota awa normalement kosala ata mo équipe ne moko te avivre ya ninga ovivre na nsima bato mais tomona yango te atie nzemone mama penguya wa Charlotte Mbanga partout badeso basala video na batie tomoni te akozonga ne pa kofi oui kofi aza ya biso akozonga pa kofi aza rando na mutu moko te mais laka ozonga pa kofi tozelaka ake poto okende ne alobi soki lelo ake poto to c'est parce que azalaki position moko te akovanda ya mona quartier latin alongwa ke place boy alongwa ke BCBG préféré lelo atambola lisusu te akotambola bitambo atambola ta obunga lisusu te vi na nyos na maboko ya quartier te yango na lobi siko akomi na position
mais un moment peut bébé na vie na biso Kofi vieux Kofi alobaka te yo monde aussi manzelo ki na balembe azongi suna maboko vieux Kofi et conseil nga na PC afanda ka calme mais to yebi ke ina neze bere to yoka sango aotika lisusu kuna tokomi na suka mama Sandra loba no ya suka ezali poto kulitira liloba na ngai ya suka ezali mwana moke banga mokolo mpe banga mwana moke respecte mwana moke mokisi nzo olingi korespecte bapapa baninga te olingi korespecte bayaya baninga te mais yo ozolinga bato barespecte yo estce ezalaka bato baorespecte yo te respecte bato oyo okuti na musique bato balakisi bino forme bayangiamba balakisa bato forme bajibe piano balakisa bato koma musicien kozala pourquoi bamusicien akala babangaka bango mais bino bato boyebima sika bolingi kobanga bamusicien akala te kisi nde oke kofinga wera kisi nde oke obake bawera baa na eloko te babi fo respecte bamikolo mpo ozala na vi molai na mokili yo soko olingi korespecte bamikolo tata Kofi mpe seke orespecte te orespecte Kofi te mpo Kofi mpe ambiaka babi Kofi mbiaka orespecte te tokomi na suka mama liloba no suka ezali liloba na nga suka ka balobi nga nde bato balobi te eza nga mujinga Nadège mujinga nalobi kisi nzoka keba sala très attention keba esika olingo tia mosapi esika batiaka mosapi te ozo comprendre bosali mwa réunion na bino wana 2 personnes bozala contre ngai na osupporte bino na ozwa bino en charge kala mingi te na ozongisa bino esu na poto bozala poso namema bino poto nga na omema bino poto conseil na nga ka ngwana Merci beaucoup pour l'invitation, Maman Sandra. Merci beaucoup, ma chérie. Merci. Moi, Bambote, aux Ango. Bambote mingi na famille na nga mobimba famille Nyongo, famille Yamba, famille Langa. Bambote mingi sika bozali, bambote na nga mingi babisimo. Muyombe ya chara, bambote bele sika ozali. Bambote na nga mingi na famille c'est tout. Mbote mbote na na opesa kaka na vie na nga Weranson bambote ni siko zali na pesi bambote ni Riche Watanabe na pesi bambote na vie na nga JB Binadam ndikono muluba ye bambote na bino pona nazali su mikolo na sana muto opesa mbote ta par bino nazana mutu te. Merci beaucoup, merci pour l'invitation. Merci na bandignos basango mboka télévision bosuka na la te s'abonner massivement. Si vous avez analyse, vous vraiment s'abonner à ingérer les alaté, à la polémique les alaté. Tout ça toujours bien à bino, tout ça na pona ko yamba bino, pona maloba na biso apportera un plus. Ba remarque na bino le sunga rappel biso pour to évoluer ben na musala. Merci na Nzambe tata, merci na libota na mobimba. Merci na Kati Kenge Jika Tongo mama leki nanga azana mabele ya baka na Kinshasa tozo savourer na ye appellation bien contrôlée Kati Kenge na kata ki sans son. Merci beaucoup na Naomi Kenge mwasi ya mbongo mwasa bato ya Blaise Madia muta mbongo ya solo. Merci na libota nanga mobima na ngambu wana bomoni Maison Ephraim na Maison Ephraim toza na ndako bongisa ndaku na yo na talo mukie ongengisi ndaku na yo na Maison Ephraim to na nyonso to na ba rideau ya kano rideau ya griffe nyonso monde entier au Gucci au Chanel au Versace au kuto na Maison Ephraim to suki wana te to na ba drap ya kano to na ba limoko très doux donc olali pongia ba bébé o kamungonga pasi te obela te na Maison Ephraim to na ba tapis ya bien. On a papier à peine, décoration ndaku na yo donc on sepé la makasi Maison Ephraim. Maison Ephraim pour mon nom référence c'est que chaque Maison Ephraim koto mon ba rideau permet de mettre photo ya pasteur Moïse Mbi. Kota wana toteka en gros pe en détail. Natala mukie ongengi sindaku na mama. Tiko tia maputa, tiko tia ba rideau tombola boaka. Dans le 21e siècle, nous se changea. Ngengi sanda kono natala mukie tapi ya kano. Tête d'oreiller à canon. Biloko nyonso kitoko makasi décorer ndako no batu ba sepeli. Bo s'abonner massivement mbote mingi na couple oyo ezalaka nanga toujours les boss Eric Masolo mobali ya batu ya Renate Bobila ma copine talaka bino na Maison Ephraim tozo évoluer kitoko. Mbote mingi na bandeko nanga nyonso bo s'abonner massivement et ça la biso bien. Merci beaucoup, à la prochaine fois. Bye.